Eza boye, quartier 5 eza na 29 avenue. Quartier 5, bureau ya quartier eza awa. Voilà, moko ya filmeli biso. Soki kota na kati wana. Kota Saint Thérèse wana. Osala kaka stade. Quartier 5. O quartier 5 basa stade. Kasi o stade eza. Ah, tika boye, zwela biso yango mpe bantoure manzanzo nde batolo, voilà. Stade awa basa bureau d'administratif na bureau d'aménagement eza awa na kati awa. Ah, soki tokomi sikoyo boulangerie babengaka Idéal. Boulangerie Idéal. Boulangerie toyoka Idéal, yango na quartier 5. Ko awa bato awa tokoma wenza 7, tozali wenza pena batale ezalaki, mais mama yaka nanu oloba nanu, mama loba nanu. Ngai mama Mireille, atekaka tumbako na nguba. Nazoteka susu te, bopanzi biso. Baki molia epia biso mbongo ebeza moto oteka, toviva ndenge. Na bapanzi bino na wenzo. Yoko. Basala nzela. Basala presse. Bino mpona bolamu na biso moko. Mbongo tozwi te, okiba place nini na mwasi libala nduba mpo bala balia journal lelo mesa sungaka na balabala. Soki tofifa ndenge nini? Moto akenda Poto liboso. Komona nani? Siloa. Ah, tonyo, tika boye. Awa ezali pa ya biso petit, vraiment nayebi te soki. Awa, ah, ok, vraiment. Bonjour. Ya biso yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisa nga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela, ah. Moninga na ngai ya motema, ah. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi, mingi ya koloba eza te, ya koloba eza te, mingi ya koloba eza te. Matoi eyoki, miso emoni, mingi ya koloba eza te. Motema eza témoin, misala emonani, mingi ya koloba eza te. Touti mosika, essentiel tokomi. Bonjour, bonsoir, na balandi nyonso ya biso podcast. C'est moi votre humble servante, El Mara de la presse, moi ça mokuse, moi ça makike ebele, autrement dit la plus courte, moi ça kobenga la Maradona d'Afrique, toujours na milieu. Na rouge moko bana émission basana remercier ba boss na biso, vraiment ba remercier ebele na mambosa pour na biso boss Roni Malundama, boss Yannick, sans oublier boss na biso bazaka cameraman na Londres wana checking ba mbote ebele. Pourquoi pas na pesa bambote mpe na famille Matula mobimba wana, mona bo mama Laura Chou motema, boss live, sans oublier mon vieux Freddy Ngomba na Isa wana, bambote ebele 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 ebele. Voilà, très cher ami internaute, nde tobayaki toujours na minute tolobaka ya biso podcast, chaîne des actions pour le soutien du peuple. Kaka chaîne na biso tokela na baorphelinat, topesaka biloko kaka comme d'habitude. Ndeko mpe nalinga suka mpe mwana etike, bohésitaka te, bocontacte biso na numéro ezala na bande de cash wana. Vraiment, Nzambe akopambola bino. Voilà, très cher ami internaute, baboye na biso nyonso ya biso podcast, nayebi ke boza vraiment ya kosepela mpona découverte oyo tosalela bino na commune ya Njili. Tolobaki tokosilisa tous les 13 quartiers ya commune ya Njili. Tobandaki na quartier 1, tokomaki na 2, tokomi na 3, 4. Lelo toza na première partie ya quartier 5. Bolinga boyeba mpena quartier 5, quartier 5 baplace historique nini ezalaka wana, quartier 5 baekole nini ya malongo eza wana, quartier 5 bamusicien nini babima, bacomédien, baboxeur, bajudoka nini balobaka. Donc bodécouvrir mpe banzela oyo baotonga, banzela oyo baosala na kati ya quartier 5. Donc nyonso wana vraiment ezosenga bozala toujours branché mpe connecté na chaîne na bino bolingaka mingi ya biso. Podcast babi makambo boye ezalaka te, kaka na chaîne na biso nde ozwa biloko ya badécouverte kitoko boye. Vraiment, nazanga moko te, naza ndeko na nga guide oyo akoguide biso lelo. Lokwa aza mwana Njili, ayebi mpena mwa histoire ya quartier 5. Akozala na biso na première partie, akozala na biso na deuxième partie, mpona kosepelisa banjilwa nyonso basabona na kati ya chaîne. En tout cas, bose manifeste, bosala bacommentaire, banjilwa e tokomi na quartier 5. Bosala bacommentaire, vraiment, bopartage bo baremarque, bokomela Elmar de la presse, ekosala mpena kitoko makasi. Na nsima kamera naza bongo na cameraman na biso ya mwana moke, mwa moke, bangenge na ye Josue Mbungu epuka mpa. Namoni bamo réalisateur na biso ya do basalisa biso kozali bambote ebele ebele. Napesi bambote bato nyonso mpe basoutenaka biso vraiment, oyo basala mpe bacommentaire, batalaka baémission na biso. Yango tozwa susu makasi ya kotelema liboso ya batélévision mpe batelefone na bino mpona kosepelisa bino. Lelo oyo toza na quartier 5, donc nakuta na guide nanga aguide biso na première partie po esepelisa banjilwa nyonso baza libanda mboka. Lelo mpe boka histoire ya quartier 5. Anga ye guide na biso déjà, donc moko elfokolanga mpena nakuta na guide na ngai. Nabosi koexpliquer awa toza juste na prince oyo, nzela oyo boguide ozwelanga yango, nzela oyo baotonga sika ya Maître Croquet, et puis boye Sainte Thérèse. Nayebi mpena mpenza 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 malamu te, donc à partir ya guide nde akofaire découvrir biso quartier 5 eza nini, bastar quartier 5 nde tomesa toujours koloba. Guide, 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 bonjour. Ouais, bonjour. Ah. El Mara de la presse. Ah, Tonio, Tonio. Toujours komona kitoko na elengi. Voilà. Nayebi kokwei na mabele nde ezalaka kobeta mwa kasi. C'est comme ça. Njili mabele mame, toza awa na kati ya Njili nde ezala toujours. Kopesa idéologie quoi. Voilà. Leo mpe anaye na mabele na yo, yo kopesela biso mpena taka première partie ya quartier 5, bebe badécouvrir quartier 5 eza nini, quartier 5 ezalaka combien de rue, quartier 5 boye bastar et puis baéglise, tout ça, tout ça. Tokoloba yango. Nga na préféré tobanda mwa kotambola nde omesana kaka posa mwa. Totambola, mais topesa bango nde ezalaka quartier 5 nde eza boye, nde eza boye. Quartier 5 eza na 29 avenue. Quartier 5, bureau ya quartier eza awa. Voilà, moko ya zumeli biso. Tokisa kota na kati wana. Kota Saint Thérèse wana. Osala kaka stade. Quartier 5. O quartier 5 basa stade. Kasi o stade eza. Ah, tika boye, zula biso yango, donc bantoure manzanzo nde batolo, voilà. Stade awa basa bureau d'administratif na bureau d'aménagement eza a na kati awa. Donc a pena makambo ezali a totemi na avenue oyo babenga avenue Nguma. Nguma, boréalise biso yango mpena. Kuna Maître Croquet, Maître Croquet yango wana. Wana nzela baosala. Nzela baosala Maître Croquet. Oyo route ya Kimbanseke. Kimbanseke, voilà. Obeta sikoyo boye, tokokutana na bandeko oyo baza moke boye, tomona place banotable ya Njili. Bazali, voilà. Ezala kaka. Place historique. Historique ezala kaka. Très bien. Toke na malembe malembe neti liboso wana omona na boulangerie mo eza na Idéal. Idéal, nayoka yango, namona yango lelo. Ngai ye LCP déjà, parce que lelo nadécouvrir déjà babiloko nayebaki te. Nayoka yango, maintenant namona yango te, donc ayaya, vraiment même moral seke tozoki na baokala mingi te, baza toujours branché mpe connecté. Merci beaucoup. Voilà, tokei sikoyo awa. Sikoyo tokomi sikoyo boulangerie babengaka Idéal. Boulangerie Idéal. Boulangerie toyoka Idéal, yango na quartier 5, voilà. Emobi kaka tellement Kongo na biso kaka babilo mosusu esala makambo, mais aza kosala wana ye ma akenda na ye. Akufa. Bakona yango te, bango bakenda na bango. Bakenda na bango. Change kutu. Koma nango. Ah, ozali mama na boulangerie, blague te. Ah, bato ezala kaka, donc kini kaka boye. Tokomi professeur biso kuna, kopusa liboso boye, ah, pa Maître Ladi Kopo. Maître Ladi Kopo, to avance. Ladi Kopo oh, Maître Ladi Kopo. Oyo toyokaka pena wana. Na sango. Kopo Kopo, kanga kanga bana bango awa tampene ezala awa. Donc moto azalaka pena so moto ayibi banini, kopo ekangi ye wana. Awa. Biloko bereniaka. Sikoyo tellement accepté na batv te. Mosala esalama nango. Donc azalaka pena ne Njilo mwana 5. Ah, gaye nayebaka te kaka kasala kwa bima bato bakingasani banini, donc awa ah, maître. Village. Village. Mbunzwa. Kombo. Oh, Congo, moko ezala biso mpe nango, donc résidence ne yango oyo, voilà. Donc disons eza temple. Voilà. Saint Temple, place Saint Temple ne awa eza mpe place batia ba salle de fête. Salle de fête, voilà. Nde ezala kaka. Donc soki toke boye, omona susu bamaka mosusu. Bamaka mosusu kuna. Kasi tokende découvrir. Awa tozali na papa na biso oyo Peter Kimbangu. Peter Kimbangu, voilà, nayoka. Na avenue ya nsima awa. Peter Kimbangu, ye azalaki star ya Congo. Congo mobimba. Ye star, ye star. Ya star. Peter Kimbangu ndenge nsima kuna. Soki boye togumbi kaka wana ba Peter Kimbangu. Tokokoma wana te mabe. Tokoma wana ko parce que eza découverte. Faut bato bayeba ba se retrouver parce que lebi banjilo to baomona bilili ba se retrouver avenue boye. Avenue Nguma tokende wana tokoma. Papa Peter Kimbangu. Ah, Tonio, plaisir à trop, hein. Tala tomonana kala. Nayeba te Tongo baka njilwa. Eh, banjilwa baebele. Ebele ebele ebele, malgré yo moko kaka makambo wana ezala kaka artiste azala na commune te. Voilà, c'est comme ça. Nde ya mboka. Bozala sans frontière, ekenda bongo. Okina Lemba, okomi mwana Lemba. Mwana Lemba, voilà. Mwana Bandal. Goma, okomi mwana Goma. Si. Ezaka bwa artiste ya mboka. Ya mboka. Ekenda bongo. Ato toujours na avenue Nguma. Na avenue Nguma. Voilà. Borelaxaka mpena mwa environnement parce que bana Poto balingaka base retrouver, surtout banjilo bazalaka ebele na mikili nde nayokaka. Donc to bamona mo bavei na bango, esala bango plaisir parce que toza na kati ya quartier 5, bana 5 fo basanti te découverte ya 5 ya kitoko. 5 na biso. Voilà, 5 makambo, voilà, on y va. On est 5. Okomi na direction nini? Bonjour. Oyo direction nini? Direction oyo eza direction ya wana. Ah, oyo eza avenue. Ok. Kaka avenue Kipoko. Poko. Kuna soki akoza soki. Mais sans blague, Njili mpe eza quartier, eza commune ya baprêtre apparemment. Tous les quartiers tozotia likolo mpo badécouverte tozoyoka kaka. Moto akenda Poto liboso aza mwana Njili. Komona nani? Njilwa. Ah, Tonio, tika boye. Awa ezali pa ya père na biso Peter, vraiment nayebi te soki. Awa, ah, ok, vraiment. Et moi, bonjour. Excuse, hein. Man l'a dit. Aza abimaki. Malheureusement. Malheureusement. Toluki ata la prochaine. Bonjour, ah, bien père. Abimaki tongo. Abimaki tongo. Voilà. To progresser na biso, to avancer. Voilà. Malheureusement so azalaki ndenge esala mpe kitoko. Voilà, tokende. Parce que toke soki omona wenza 7, wenza 6 plutôt. Ya 5, voilà. Mwa bateka. Ah, 5 eza marché, hein. Ah, marché nango. Ah, po nini baquartier mosusu nake bamarché ya te, 5 eza marché. Biso yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo. Don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso mpo mosika towuti nini te tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bongo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar, yebi solo. Ezalaki nzela te. Voilà. Mais ete mwa ya baosala yango ete omona ndesi avenue oyo tosilekaka na nini oyo Nguma wana makadam. Basala makadam, hein? Ok. Baosala makadam. Benga nayokaka Njili e quartier 5 eza quartier moko ya saleté, baquartier nyonso ya Njili ule ebeti mai otya lokolo te. Ah, Kisasa mpe komona. Ezalaki vraiment bongo so mbula ebeti mpo quartier 5 ya onze mpena baurbanisaki yango mpena nano te parce que makadam eza te, disons bacaniveau eza te. Caniveau eza te, voilà. Donc mai mai etambola. Eza te. Donc so mbula ebeti, mwa mai efandi na baavenue, kutu baplace mosusu bato batonga likolo mwa bacaniveau basela bango. Voilà, bien te. Esalaki non. Ekanga nzela po biso wenza 5 tobimela biso boye. Tobima boye. Voilà, très cher ami internaute, toza toujours na guide na nga oyo aza parti, c'est comédien, ayebi mpe makambo ebele ebele, aza mpe mwana quartier. Donc awamema biso tokende nanu komona wenze ya 5. Nga kutu depuis nabotama, nakosa bino te, nayebi wenze 5 te. À partir ya découverte salone, naodécouvrir, naoyeba mbala moko, naoyeba nga moko te, naoyeba ngo na bato nyonso oyo bazolanda émission oyo ya lelo. Donc première partie ya quartier 5 yango oyo. Bozala toujours branché mpe connecté kaka na chaîne na bino bolingaka mingi. Ai mutu makambo nzela nzela, yoka songi songa quartier 5 yeyo. Totongaka quartier 5. Voilà, vraiment c'est que bazalaka branché mpe connecté. To avancé, tokóma na marché wana, comme ça tozonga bino. Merci beaucoup. Yango oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, me sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na Donc sikoyo nde ya boye, avenue Nguma oyo yango, tocontinue sikoyo. Awa tokomi wenzi ya 5, wenzi ya 5 yango oyo. Wenze ya 5, voilà. 5 awa batekaka mingi biloko ya mabaya, babibende, biloko ya construction quoi. Donc yango wenzi ya 5. Donc awa wenze mpona biloko kolia te, ngaka se wenze ya biloko kolia te, kasi kaka se bongo. Wenze ya 5, donc batekaka biloko. Biloko ya construction, bamabaya, voilà. Basima. Barre de fer. Ndenge wana na 5 bandi awa. Mais wenze oyo eza wenze ya kala apparemment. Eza ya kala, eza ya kala. Oh, position normale eza. Yokolia kutu nga naolia te. Très cher ami internaute, po comprendre kaka aza star et puis oyo asalamu na nzela ezangaka te. Donc omoni awa atekama. Donc wenze yango bandi eke. Boye topesa mwa moke liboso kuna mpe. Swela biso mpenza ndenge elo mpe et puis esali mpenza lokwa plus, voilà. Zwela biso mpenza wenze ya 5 ya mabaya, donc bato base retrouve bana Njili. Biloko tout ya construction omwaka. Amona na biso, donc aya eloko ezanga eza te, bayike mpe par rapport nde toza mpe na wenze. Tala wenze, voilà, babourrette. Normalement faut bato baloba mpe Montréal en toi. Ko awa bato awa tokoma wenze ya 7, tozali wenze mpena batalo ezalaki, mais mama yaka nanu, yaka nanu, oloba nanu, mama, loba nanu. Ngai mama Mireille, atekaka tumbako na nguba. Nazoteka susu te, bopanzi biso. O baki molia epe biso mbongo epe moto oteka, toviva ndenge nini? Na bapanzi bino na wenze. Loko. Basala nzela. Basala prince. Bino mpona bolamu na biso moko. Mbongo tozwi te, okima place nini na mwasi libala nasaki ndumba mpo bala balia journal lelo mesa sunganga na balabala. Soki tofifa ndenge nini, napesa likelemba te, maki baza kososa mpona mboka likelemba. Soki osala nde bino olongi biso, abo biso ya mbongo na biso, tozwi ba mbongo te si lelo papa. Vraiment, oyebaka mbongo na oki oka ale. Tala ngai awa. Ah. Donc bocomprendre. Bocomprendre kaka, donc seke eza bamakambo nango. Bamare adéclaré, alobi bapanzi bango, bapesi bango mbongo te. Donc nyonso wana toloba nini? Tongotongo, confrère na ngai. Eza vraiment wenze oyo place bato babikelaka. Bapapa, bamama bazalaka wana mpona kobikela. Nga surprendre ngai, ngai batable ezali, mais babuki yango par rapport. Donc seke ezalaka nango boye te. Ezala boye te, batable ezalaka nango mpona bato baexposa babiloko na bango nde ezala kaka. Donc babuki yango mpo basala nzela, parce que koto nyonso banzela ezala ete. Eza mpe direction monene, prince esala bien. À part cela, ah, nde eza boye, so mbula ebeti, so mbula ebeti, yo mo osenti mpenaki non, potopoto. Te, mazelo eza ebele. Osanti potopoto. So basala mpe nzela, esunga mpe. Esunga mpe. Bameka aide bandeko. Bameka kosola na bango, voilà. Ntango bamama baodébrouille, baotika bwana bapalais, donc bango bachômeur. Na chômage. Voilà, c'est comme ça. Tomona hôpital ya MMA, omona mwa pra. Église ya, voilà. Ah, mais esalinga mpasi ya etongo, nayebaki te ke bapanzi bamama. Bamare ata bamoni caméra, baprofite babela, mais eza actualité. Je pense que bakonzi mpe bazwa te otala découverte tosala quartier 5. Malheureusement tokokuta mwa problème moko eza sérieux awa, bamama bazolela. Nyonso eza kaka mpona bolamu na biso. To baotonga presse, eza mpona baavantage na biso, eza bongo ti mpona mwa baembouteillage esila. Yango moni Fatshi Béton sali mpena mosala ndenge ezalaka kaka mwa baprince ndenge omo ebele boye, facilité biso. Ezosunga mpe mpo nini? Koto so baurbaniser yango, baosala macadam, baosala mpe macadam apamba. Très bien. Baosala na bacaniveau mpona localisation ya mai. Donc sikoyo biso bakongi totalaka parti, totalaka intérêt. Intérêt na biso ya mbongo. Mpona intérêt ya mboka, voilà, c'est comme ça. Oyo intérêt ya tout le monde ya ndingi bola. Yungulu yungulu yo. Donc mpona intérêt ya mboka esenga ndenge wana, mais soki batalaka baintérêt, batalaka ah ngai nakota te, mais e baosala nzela, ah mi baosala bamaison. Est ce que eza obligé kaka fo bapesa bango mbongo? Bon, peut-être soki bafutaka bataxe na bango. Lobani mpona wana. Bapesa bango po bato oyo baza na Sainte Thérèse, e baosala terrain, babukaki tout bato wana mpo balongola bango wana, pesa bango mbongo na bango. Ata moto ya cabine mwa 300 $. 300, voilà. O motu ya nini? Donc aya elakisa mpe yake te etondaka, parce que bongo komona déjà awa. Nzela nde esala bien. Salité, salité ya 5. Bayalongola yango sikoyo. Bali babongisa 5, mais biso moko kaka tolusu babi biso bambo bon. Wana eza bamakambo na bango. To avance, to progresse na biso. Asiko tobimela wapi? Tokende wapi? Tonge tonge. Tokóma sikoyo Emene. Emene ya monene, voilà, nayoka yango mpe. Oyo ezalaki mpona bato. Topela mopanzi osu nyonso ka wenze ya. Nyonso ka wenze. Eza monene ya pamba dono, bakiti mpe tekama, bakiti ya divan, banini nyonso, bambetu. Nyonso. Suti boye. Leke boye bantina kuna wenze ya 6. Ok, oui, ya wenze ya 6 mpena ya biloko kolia mpena. Biloko kolia. Mwa tokóma ngo na émission ya 6. Donc kuna sikoyo sport 5 eza encadré na 4, 7, 6, ozwi na 10. Ok, hôpital yango. Mama bayaka. Maternité ezali awa, donc voilà. Et puis comment lobosani? Ok, moral zumele biso vraiment. Donc na kati ya quartier 5 déjà tomoni déjà hôpital ya monene, c'est bien. Hôpital monene na église mpe eza. Église mpe ezaka paroisse nini? Bon, enene yango oyo hôpital oyo eyambaka. Mwa volume, mwa mongongo ngai, voilà. Eyambaka tout le monde yango. Donc bato bauta bipai na bipai baoya. Voilà. Hôpital oyo eza mpona bana quartier 5, hôpital ya monene, malgré bahôpital eza nango misusu eza, oyo ezalaki neti hôpital général sur quartier. Quartier 5. Voilà. C'est ça. Sikoyo tobima boye, tomona pasteur de la foi. Ok, tokomona église ya pasteur de la foi. Pasteur de la foi, parce que pasteur de la foi eza liboso. Liboso wana. Tobima, tomoni pasteur de la foi, parce que tomona balie oyo na Njili ezali, omona mpe na njiloise place ezalaka po esalaka bien. Baka minene mpe, voilà. Lelo ezali ndenge ezalaka. Te moi histoire kaka, c'est comme ça, voilà. Tokende. C'est bon. Toleka. Voilà, même morana tongotongo, même morana je suis mbungu, tosala mosala kaka ndenge ezalaka. J'espère que bandeko bauti omona hôpital et puis toza koavance, tokóma na église ya monene oyo ndeko na biso azalaki artiste et comédien de la foi, lelo akoma mosala Nzambe. Tokóma wana vraiment. Nga mpe nano nakóma wana te. Donc lelo vraiment naosepela na émission lelo, parce que baplace mosusu nakóma te, naokóma babi nyonso wana kaka mpo na podcast. Ah ye bacommentaire podcast ya biso podcast donc. Ye mo boss kutu na. Boss Roni Malundama. Boss. Boss Roni, boss Yannick, boss Checking. Boss Roni Malundama. Boss Yannick. Boss Yannick. Boss Checking. Boss Roni jour mosusu toyaka na palais, tokenda kotala mama akimba te kuna, otika mama eloko moko boye kaka tozala na do basadisa ndenge. Voilà. Ya biso podcast. Podcast, donc grâce na ya podcast nde. Bato baodécouvrir Njili eza nini. Et puis tobandela baquartier ebele. Tona quartier 5, premier épisode, première partie plutôt. Donc eyekende kaka ndenge eza. Tokoma église ya Pasteur de la Foi. Nayebi te so liloba soki ezali en tant que guide na ngai tonio tonio. Toujours, toujours idéologie na stratégie, parce que biso awa, ce n'est pas de la magie po totumba babougie. Très bien. Bomeka comprendre na mwa moke, botenir vraiment rigueur te. Biso bakombo pena ya avenue te, parce que nga aza mwana quartier 9, oyo eza 5, oyeba bakoma avenue ndambu ndambu, po Njili tema eza vaste. Voilà. Eza vaste. Vaste, voilà. Moko mobika ebongaka bonga ezala kaka, mais je eza bien. Totambusa ndeko, tokodécouvrir mabele eza kaka moko. Tolobela kaka quartier 5 mpona esala bien. Donc totia souci te. Yo mobi kaka. Eza bongo. Toza biso na El Mara de la presse. El Mara, toujours idéologie na stratégie. Idéologie toujours. Kolemba te, persévérance toujours na mosala. Ekendaka bongo, voilà. Mais Njili eza commune moko boye, baquartier nango eza compliqué. Neti boye moso baluki boke bobibi bo, ah, ngai ezo compliqué ngai ya tonyo. Ecompliquaka fort, ecompliquaka fort. Ah, mopaya obunga. Ecompliquaka fort, parce que yo moyebi kaka mingi ezalaka kaka ke non, oyebi oye sika, ecompliqué o, mais so ozalaka na déjà, ecompliqué o te. Ecompliqué o te, voilà. Donc bimi ti boye mpe kaka wenze mpona moi baoteka mpe awa. Nyonso baotia babor esi tokola kuna, babuki, baobomba makoto. Bayobata makoto, ah, congolais. Na couloir de la foi. Couloir boye, ok, voilà. Korejola biso mpena environnement mwa mingimingi, parce que yango nde epesaka bain, epesaka moto apeti. Pluriel avec S à la fin. Vraiment, tonio. Ah, tokomi na avenue na mwana wa avenue Lufini, Lufimi. Sikoyo na 5 awa eza na artiste mo Fally Ipupa. Ye ayaka ndenge kaka koya. Misi afali. Awa chef atele. Atele abatama koto. Abatama koto, mais avec le temps mobi atali kaka babi bobombi nga bien, esali nga bien, mais vraiment makambo ya voyage eleki trop na ndenge wabi. Voilà. En tout cas, boteleki biso rigueur te, tosalela bino mosala ndenge bolingaka. Découverte esengaka mpo kolakisa mpenza, mpo kozwa mpenza temps. Des fois basala yango mbangu mbangu te, mpo bomona yango mabe. Donc faut bozala mpena mitema kokita, bowelela te. Bana quartier 5, lelo tolakisa baplace na bino, baplace ya historique. Boyeba bacomédien ya 5, boyeba bamusicien ya 5. Bozala toujours patient, bozala mpena motema kokita. Tolakisela bino quartier na bino bolingaka mingi. Première partie, deuxième partie bozwa, et puis 6 mpe tokoya wana mpona kolakisa ti tokóma na 13. Donc bozala toujours branché mpe connecté kaka na chaîne na bino bolingaka mingi ya biso podcast. Vraiment eza vaste, tonyo. Nayoka yango na sango ngo, na vivre yango. Tomeli mwa bapema 13 oyo ezala penaki quartier moko ya gaya ya zelo. Eleki bacommune ebele, quartier moko mais eleki bacommune ebele na minene, ah. 13. Tika boye, tika kobangisa. Gaya wakosala ata 3 série. 3 série ekenda bongo. Ya vaste makasi. Voilà, en tout cas tozonga bino kala mingi te. Merci. El Mara, omoi place obimelaki wana. Ezali avenue Lofimi, yango ekei ti boso kuna na wenza 6. Nde tobimi boye, tomoni hôpital ya MM oyo so route ya Kimbantieke. Ya route ekei ti Kimbantieke, euti Kimbuta, eyeba ekei Kimbantieke. Sikoyo awa topusana, tomona sikoyo oyo babengaka arrêt, oyo bazobenga arrêt la Njiloise. La Njiloise, voilà. Mais lelo échangea, parce que mokili échangé, elongwa arrêt la Njiloise, ekoma arrêt de la foi. Donc passer. Ah, passer azwi griffe. Ah, ya facile te balongola nkombo ya monene bo batia bango arrêt de la foi. C'est pas facile. Donc c'est makambo nde ezali. Eza bongo. Donc ah, sikoyo église ya Pasteur de la Foi. Yango oyo. Église yango ebandi awa. Donc awa nyonso eza bana awa. Banda awa ti kuna. Boye. Se eyinda mabe, babimisa bakiti libanda. Mabe eyinda na ndenge moko boye okondima te. Tika boye. Parce que soki awa lobi dimanche oye awa, oye awa lobi dimanche, omwa mpenza keno tala bamama na bapapa bilenge baye awa mpo na kozwa kaka losambo. Loboko ya Nzambe. Mwa parole ya pasteur de Résume mpe nati likolo donc. Bongo collègue na biso bacomédien, mais Nzambe asala. Nzambe asala ngolu, église yango. Yango. Temple monene. Moni la foi CEFC. C, voilà. Jésus-Christ de Nazareth. Yango awa donc photo tout. Voilà. Are ezalaka kuna, bayeba Langiloise. Langiloise yango ezalaka na eloko mo ezalaka keke, ezalaka nini? Mwa bar mo ezalaka. Ah, mwa bar akalaka par rapport à place historique. Oyo babar oyo bandoko balingaka entence ne ezalaka ekoma mwa référence. Référence, bar yango kufa nango. Kufa nango, mais parce que après aya asombi mpe lupangu, atie église, ekomi mpe. Ebike bien, eyaki bar, ekomi église. Ah, en tout cas kitoko makasi, vraiment kitoko. Voilà, lupanga bar eza nango, mais référence. Référence kaka bar wana elongwe, mbala moko ekoma arrêt de la foi. Ekoma arrêt de la foi. Solo mazibi ana transport, arrêt de la foi, kitoko. Voilà, nzete wana tokóma awa wana ti, voilà. Sikoyo awa, sikoyo eza boye, ne expliquaki nzela oyo eza Kimbanseke, mpanzi quartier. 4. Quartier 4 mpe eza. Aya tozalaki déjà wana. Quartier 4. Sikoyo nzela oyo yaki boye, ti boye, courbe ti kuna, ekisi ti na Saint Martin. Saint Martin eza mopanzi ya quartier 13. Nzela yango okei boye, donc na Njili awa na quartier 5, notable neti Jolino Makelele, mwana 5. Jolino Makelele, parce que des fois mpe kwa na 5 akomaka mwana malgré abota 13, mais s'installe makambo yeno na quartier 5 nde ezala kaka. So tocontinue boye, omona babenga oyo Dokolo. Po Dokolo. Dokolo eza boye. Ah, ok. Na Dokolo wana. Oyo ekendaki Mbatseke na yango wana. Panzi na Kimbanseke, panzi boye Njili. Comprendre boye a 4 kokisa moke liboso 10. 10 eza siko mibale, 10 eza boye na boye. Ah, donc na ngambo ya 4, 10 ezali, et puis na ngambo ya 5 mpe 10 ezali. Ah, c'est bien. Kuna 10, kuna toza wana bamama biso nani oyo, le charismatique, oyo le charismatique. Donc yo toujours ezalaka. Otomona Dokolo. Tokoma namona no place nini bar olobi ene ezalaki sa nzete wana na monanu. Mpona bato mpe oyo bayeba ape awa, mais ekufa nango babi awa, bato bayebenga bajeune. Bajeune, bato ya kala bapena. Nde wana baya bamikolo nde bayebi na Njiloise wa bato oyo bazala babimaka mamboka. Bayeba la Njiloise, staff nazali maître, nazali maître. Voilà, astar na mwa mabele esengaka mpe boye esalaka kitoko makasi. Donc c'est ça. Voilà, yangi nasala nzete o déjà pio boye mposa otikala. Eza vraiment remplacé. Donc après so fan. Donc otika te, tofanda te, mpe wana moke tosola na mopepe kitoko boye, tosola biso moke, voilà. Yango ozalaki moto afandi awa bayemwa. Donc awa mena biso ofandi, mbongo tuna poche mpe video. Eza mama na DJ, eza place mwa DJ nde ezala kaka likambo ata nango. Omoni likambo ya ezala na temps nango. C'est comme ça. Il y a un temps, il y a un temps pour tout. Donc eza ata orégner, ata bato mosusu mpe bakoya, mais esika oyo baye, donc très bien, place bana misusu bazala so alakisi nde kitoko, assez bien. Donc bar ekangaka makasi kaka na 5 yango. Chinoise. Sauf que avec le temps, makambo nyonso echange. Echange, voilà. Echange. Tomoni banzela, tozomona banzela na kati sana, nzela ezalaki te, mais lobi baosanzela. Baodéclare. Mais eza mpe mpona bolamu na biso. Moko bolamu ya tout le monde. Voilà. Comprendre? Na pas bien tout le monde, mais bango bango futa biso l'art na biso. Mais bogane déjà bambongo ebele place wana. So baninga babongisa esika yango ekoma soin. Eloko esala bango babombaka te, yango wana baolela. Soki banobomba, balinga bazala bien. C'est ça le problème. Donc place eza place moko ekoma trop sale, tellement ezali sale. Donc eza mpena trop sale. Trop sale, voilà. Donc nyonso période ya mbula, soki oye place wana wenze 5 wana, donc au moins salité ya kabasele. Donc okokota mai, ekota. Mpe na mai. Donc ezala kutu ekomi bapokwa boye, moto mpo akota kuna, donc faut futa mbongo ebele. Ezala nango 500 francs, mais na période ya mbula ekoma ba 2000 francs. 2000 francs, oza choix te, faut mataka. Donc kutu eza clair, nyonso mposo ozonga ndako, faut futaka motana. Mais nde baosala macadam wana eaider tout le monde, parce que to se retrouver okosana esala bien mpe ekotisa baactivité ebele oyo ezala vraiment important. Et surtout awa na Njili, tout le monde a encouragé. Awa na Njili, tout le monde a encouragé. Oyo na biso mwa bobuta liboso akenda poto Njilwa, komone Njilwa. Bwana griffe. Donc moto abeta mpena mbata, asa mpena mokanda liboso, abeti ndenge mbata, alongoli lefasi ya moto mosusu, atie mbata pa Anjilwa. Mpe Njili eza commune oyo eza bajikin ebele oyo baza ebele. Soki bana otanga awa, oyo moma pene ya molai, comprendre? Donc pour ne pas citer le nom par rapport ndenge ezala kaka po basoli na bango te, na cité bakombo na bango ndenge wana. Ocité kombo, abengi mpena ntiombo, ocité kombo na po wani. Asiliki. Akoma koboma mwa identité na par rapport. Voilà. C'est fait ça. Est-ce que donc vers nini? Donc Dokolo. Dokolo, hein? C'est bon. Biso sisi ekozala wana par rapport. Première partie biso tochitele na Dokolo, après deuxième toyeba nde tosala la prochaine. Voilà, très cher ami internaute, bozala déjà ya kosepela parce que tozolakisa bino vraiment monene ya quartier 5 nde balobaka kaka yango. Topréféraki kosala yango en deux parties mpona kozala mpena kokende yango mpena kitoko makasi. Tosala yango partie moko eleki monene, eza mpena vaste. Donc bomona première partie, vraiment tokomi okendela kochite na Dokolo, et puis tokobanda yango na émission ekoya, tobeta deuxième partie ndenge ezalaka. Et puis toya su na 6 mikolo towana na tongo tongo awa, totambola na ye mpona badécouverte eza kitoko makasi. Boteneki biso ya rigueur te, bo baremarque, bosala bacommentaire et puis bopartage émission. Banjilo nanga mposa bose manifester parce que tozwi mpena temps lelo, olakisaka cameraman azozwa mpena baplace essentielle mpo bose retrouver nde balobaka kaka environnement mpena tokos, mpena toujours dans les bons nde tolobaka kaka. Tokokoma no na Dokolo wana, tozonga biloko kala mingi te. Merci beaucoup. Ya biso yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait to Ah, donc omoni siko awa tokomi so na Dokolo. Donc quartier 5 esili na avenue wana Lwemba, Lwemba place bamoto ekotana, Lwemba 5. Donc so banzomata boye 10 10 mpanzi oyo 10 4 soki bazala awa na quartier 10, otokona 4. Abebenga Dokolo mpo ya nini? Po ezalaka eza chambre froide monene ya papa Dokolo, bazala homme d'affaires. Donc Dokolo yango wana chambre froide yango wana kuna na chambre froide monene. Donc bazosala biloko ya kuna kati. Donc 5 studio wana boye, tocontinue Kimbanseke. So matikila kuna liboso Kimbanseke, bandia production kuna boye. Donc awa mpena 5 esuki wana. Donc première partie na biso tochitele awa. Première partie biso suki awa. Parce que tokota sikoyo na ndenge ya kati mpe oyo tomona na deuxième. Deuxième partie, voilà. C'est ça, c'est ça. Voilà, nayebi te so mot de la fin ezali, oprofite ba dédicace mo mbala moko. Mot de la fin ezalaka kaka parce que banatif ya Njili, précisément quartier 5, mabe quartier na bino yango oyo. J'espère momoni oyo baplace oyo ezalaki essentiel, voilà. Mais avec le temps tolakisa bino ya ebele oyo ezalaka na Njili. Mabele eza ya biso, toyeba kotia maboko, botia maboko na bana mabele, bocréer bamwa baentreprise ya mike mike mpo esala bien, mpo batie mike bazwa misala. Nde ezala kaka mpo Nzila eza na makambo nde eza nde basali banzela bongo, mais esala nini? Bainvestisseur kaka biso moko kaka banatif ya Njili nde toza kotia maboko na makambo na biso mpo nyonso eke liboso. En tout cas na précise mesi bien bambote na ngai mpo bato oyo tozalazala na bino, masa na ngai Indice Mikei depuis la France, babiki salam na yo. Namoni bofie na biso Jos Biena, babiki salam, napesa na baartiste ya mbote. Namoni bongo maître Akim Mateta le magicien, big salam na yo. Mama Irène Kalombo depuis France, big salam na yo. Namoni famille na mobimba, famille Basima mobimba. Petite sœur propre Mira Basima depuis la France, big salam na yo mobali, motema ya pitu kitoko, papa na Ephraim, nde ezala toujours big salam na bino nyonso. J'espère que José mpe na nsima kamera apesa big salam na ye. Namoni bongo ingénieur Do Basadisa, un grand homme dans un grand corps, papa na Dorneline Basadisa na bébé Naël. Aïe aïe aïe. Bébé Naël Basadisa. Voilà. Salam na mama biso. Orneli Lumoni. Hein? Orneli Lumoni Basadisa na soka to basara parce qu'il faut basara Basadisa. Big salam na bino nyonso. Ndenge ezalaka kaka. Voilà, merci beaucoup. Voilà, très chers amis internautes, merci pour la fidélité pe confiance bopesa ngai nazalaka toujours liboso ya batelefone mpe batelevizio na bino. Tolobaka kaka, premièrement toremerciaka nanu baboss na biso, parce que soki bango te, otelemi liboso batelefone mpe batelevizio na bino te. Mais remercie baboss bisika bozali, boss Yannick, boss Roni, sans oublier boss Checking. Et pourquoi pas na remercier mama Laura Chou. Namoni bongo mon vieux Freddy Ngoma le coutumier, namoni bongo Dorcas Mbala, Dor Mbala, Dor Mbala, bambote ebele ya Mireille Kisita. Pourquoi pas napesa bambote na nga na ye moko papa Elvis Sugar, papa Elvis Sugar Sala Teka Sala, papa na Muriel. Napesi bambote bato nyonso basoutenaka El Mara na baprière motivation, lokola ba Elodi na maintenance na Bundes wana. Tolobaka kaka, tosala mosala, tosala mosala, bolemba te, bosala bacommentaire. Nabaki nazwa temps vraiment ya kosala badécouverte ya minene. Lelo tozala Njili na osisa tous les 13 quartiers, tosukaki na 4. Lelo première partie ya 5 esili awa. À la prochaine émission tokende kosala bongo deuxième partie ya 5, après tokóma na 6, 7, 8, ti ekóma na 13, mpona kosepelisa banjula nyonso boza da libanda mboka, parce que banjula ebele bakende na bapoto kala. Biso beta 40 na poto, ana posa mona commune na ye, ana posa mona quartier na ye ekóma ndenge nini, ebeba to ebonga. Donc à partir ya badécouverte ya boye, banjilo bakenda mikili ntongo, bakomprendre te El Mar asalaki découverte wana, lopango na biso wana, kwe na biso esepelisa ye, motive bandeko mpe bayebi Njili te. À partir ya découverte oyo nde bakoyeba Njili eza nini boye, baplace historique ya Njili, babar esala basuccès, bamisi ya Njili, bacomédien ya Njili, baéglise mpe eza na Njili, bahôpital, baécole, tout ça, tout ça. Tozwa mpena te ya kosala yango, mais boteneki biso ya rigueur te. Baremarque vraiment bosala, bacommentaire, tomesa toujours kosala ndenge ndeko biso baki awa. Towana dokolo tokimi kote kuna vike makelele eza makasi, bamiziki, bamoto dans attroupement wana, esika tobenda ata moke pour que tochite na biso. Nebiki à la prochaine émission ya deuxième partie ya quartier 5, bokoswa susu, bokolia su bilei ya kitoko. Banjilwa susu bakenda libanda mboka, bana 5 bakose retrouve lisusu, epesa débat te. Bana 6 bobanga te, tokoyana. Bana 7 bobanga te, 8 bobanga te, 9 bobanga te, 10, 11, 12, 13, bato nyonso, njilwa nyonso akose retrouve, parce que tokota tous les quartiers oyo eza na kati ya commune ya Njili. Loba kaka soki na nsima caméra nazali bona réalisateur na nga José Mbungu. Pourquoi pas napesa mbote na ya Do Basalisa, parce que yo nde motu oza kote ya réalisation. Nde tolobaka kaka, soki nano akufi te, soki mpe Nzambe azongi te, ngai na bino tokutana à la prochaine émission. Quant à moi, je vous dis bye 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 bye. Ya koloba eza te, ya biso yango oyo, yango oyo, oyo eza biso na biso na biso. Suka ya makambo eleki ebandeli, mais sikoyo nde ntango na biso na biso. Lelo eza lelo, lelo, don't have to wait till tomorrow mpo tokende liboso. Tia kondima likolo na nyonso, mpo mosika towuti nini te, tomoni na nyonso tosali mekondi mekoli. Forever grateful, I'm counting my blessing by way do I begin, cause eleki mingi likolo na se koleka ba ute bandeli si tobengama balongi. Always give thanks for the life I'm living. Ekomi elengi, is like I'm watching a movie. Soki nakanisi bolamu na yo elekelaka ngai, osali ya kokamwa. What do I give in exchange? Ekoma koyebisa ngai liwa ya so ndima mpe mponga nazwa bomo ya seko elekelaka ngai. Give to Caesar what belong to Caesar. Ya biso lokumu topesa na Nkolo. Obimisanga na molili, opesa lilobo, epelisa mwinda, okomisa nzoto etonga makambo nakoma komona kokamwa. Ebandeli mpe suka, nyonso tosengaka esi osala. Bokitano ya Balayama, bana bilaka na ndima kokokisa nyonso mpo na ntina nanga ya motuya yo opesanga ofeli. Nzambe Tata, esengo na ngai ya libela.